Bonjour, bonjour, Balaye Balandaka Bio Lundi TV, Balubiba, bonsoir, Bisika, Molili, ici et Komi. En tout cas, na poussani susuli, bosona, bino nzamba lola, tango azope sa makasi, pourquoi pas na poussana susuli, bosona bino. Et tant que nzamba lola, azoko pesa nga sagesse et intelligence, nzamba lola wana azwana elokumu. Parce que, azaka kanzambe akotika la nzambe pona telema lisusu boye. Ya wana li nzambe wana pe alola apambola lisusu sheni oyoyo ekende liboso ha. Nzamba lola apambola pe bino mokola ndavenda video oba oyo nyesu balandaka Violenti TV. Apambola mokola moko bisika bozali. Nzamba lola ana azana bino fami justice. Nzamba lola azana biso nyoso tu balobi tulanda lisolo pebo partaje. Bon like vidéo, n'allez la bino fort, bah gros bisous, tous en abino ensemble dans la vidéo, bah commentaire, partage, bah j'aime, zambalola, n'ayez bien qu'à cause de la télé, la bino, et la que ça va bien. Et ça, quand on a battu mon sous, on va se la cabane au camoin du solo, mais bah je vais battre une délit, tu vois vraiment qu'on ne va être la chaîne ou le poteau qu'on a besoin d'un plus. À partir de la bino, une délit. Vous avez un plus de temps pour partager. Vraiment, c'est bon, ça moi, comme je suis en train de faire un petit peu. Violente TV, il y a des gens qui ont mais il y a des gens qui ont été en train de faire un petit peu pour partager. Caca, n'est-ce pas? Caca, caca. Ah, le long de ma solo de l'aigle, tu sais, Babotaki mwana bango moko ya mobali mwana wana afa babota mwana tokobeta lisolo ndenge vraiment ezali afa babota mwana bango mobali en tout cas couple wana esufra ki vraiment po ba mwasa koma vraiment na zemi asufra ki vraiment makasi vraiment mwasa luka ki zemi na ndenge nyoso tu mais ebandeki koyate. Moi, ça m'a dit pas moyen à quel niveau ça va traitement à l'hôpital partout et le bon mot de qui ou ya exacte. Mais n'a qu'à t'avoir traitement entre bon moi si la mobali moi c'est comment la que mobali moutou à zalaki n'a pas problème. Mobali moutazaki n'a pas problème. Bandeko boyo capé bo partager les solo vraiment et ça somme. Mobali mutazalaki na problème na couple na bango ke moye mosa akoma na zime zalaki te mosa mona ki pa moye ko vanda mais mobali moye ndi malika mbwana ezate mais mosa beke mobali mutazana ma solo vraiment côté bor moye ya ezate mosa mona ki pa moye abina kosa ko boni mosa ko mukunuka azwa zemi. Bavanda akana mobali, mobali ave moye ko mobali zaki na moye loko na ye. Moi se zaki bien babande ko vivre bien. Moi sa mona ki pa moye. Moi si ayako koma na zemi. Ayako koma na zemi. Mobali monika ka eza normal ke moi si nanga akomi na zemi. Bavanda akana mobali. Moi si abomba secret. Secret moko e daga na kati ya bolingo mwa sa melama na ye mais mobali ayebi kaka ke mwana oyo mwasi na ngai aeboti eza mwana ngai bavandaka mwana na mobali ti ayaki kokola ntango mwana na mobali akoli bandeko mwana amesana kobenga papa ayebi ke papa na ye ye wana
batangisa epe bien tata wana akumba akinda mwana na mobali na poto aya n'Europe mwana mobali wana akenda Europe akenda kuna tanga pe ba classe akolaki ayeko kozonga afiki tango papa na ye ayeko koma malaki tozo ke nanga to kata kata poto ke nango mbangu mbangu ayeko zonga abia na tala esika moko na papa na ngai bandeko esa pasi pe mawa masolo mususu mwana mobali na ye kozonga afandaki na papa na ye bavandaki bien na mama na ye na kati ya foyer na bango en tout cas bazalaki bien na kati ya foyer na bango mama na ye na papa na ye na ye moko na sima mikolo ya koleka tata wana ayaki kukufa tanga kufi mama chikali na mwana sima ya mikolo ya tata na tanga kufaki kovanda mwana na mobali mwana zo mwasusu ya hopi ezata bina kukotika mama na nga ye mokote soke sengi penda na zo nga poto pona kendo kwa renuvele na kukende kwa renuvele me po na natika mama na nga ye moko esimbate ebongi nazala na mama na nga esika moko bandeko bolanda lisolo to oke na onto zo kata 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 eza pasi eza laki na juru moko leki ya mobali ya mama wana basolo laki entre bango mibale mama ya garso wana na semeki na ewa zaki leki ya mobali na ye zokande eza laki na likambo oye lekanaka na leki ya mobali na ye bandeko eza pasi pe mawa basololi entre bango na bango secret ezo kobata makaka ke mwana wana azalaka ya tata oyo akufa azalaka mwana tata oyo akufa mukolo mususu garçon alobi nakende kotala papa leki garçon na siminzela akei ake kotala papa leki na ye tanga akei kotala papa leki na ye ndenge zala kaka masolo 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 bandeko tata leki abandi kosolola na mwana ya yaya na ye ya mobali alobi oyebi ndenge yo ozalaka wana ndenge ozalaka wana foye bake ozalaka mwana ya ndeko na ngai te ya bi komansa papa leki yo kolo balanga makamba boye nga na yebi ke papa na ngai ye wana oyo akufa abite soki olingi oyeba vrai vexo kende kotuna mama na yo mama na yo soka za moto alobaka bosolo akoloba na yo oyo nini eleka elekelaki vraiment mwana mobali wana bandeko elekelaki mwa mobali abi koma papa leki akende vraiment kolobalanga makambo boye vraiment abi papa leki ese makambo yo zolobalanga eske ozo raisonne vraiment gravité ya likambo eske ozo raisonne makambo oyo zolobalanga papa leki alobi kende osolola na mama na yo na papa leki ayebeki eloko nini oyo azoloba ayebeki eloko nini oyo azoluka ezala revele donc vraiment ezalaki motuya bandeko ezalaki vraiment motuya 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 bandeko mwana alobi papa leki oluka otyanga wapi ozoluka otyanga wapi papa leki makambo oyo abi kende kotuna mama na yo apartira mama na yo okoyeba makambo nyonso tu abi papa leki tango papa azalaki na bomoi pourkua yo olobaka makambo wana te me yo ozoya koloba makambo wana lelo tango papa akufi eh? Vraiment vraiment eh? Ezalaka te eh? Ezalaka te ezalaka te ezalaka te abi papa leki
Raisonner non na likambo oyo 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 zoloba. Likambo oyo zoloba nga tango papa nga zaki na bon moi, fallait yo oloba makambo wana tango papa zaki. Le lo papa zate vraiment ozo kende loba vraiment makambo oyo abinga na na minga oloba note. Kende kotuna mama na yo. Okoyoka vérité et pas maman na yo. Le papa leki oza signa likambo oyo oyo ozo koloba. Bande koboyo kalikambo lo kita grave. Mwana mobali wana ayo kozonga ndako. Akuti pe mama na ye. Avandi si mama na ye. Mama na lingi to solola. Na lingi to solola mama. Mama bi problème ango eza nini. Problème est ni. Loba na nga esa nini oyo kolinga to solola yo kende ki papa le ki na osuko komi luka to solola to so ano nini. Abite mama. To kene pe na nga na yo tout droit. To kene makamba lokuta te na lingi oye bisanga vérité ya likambo oyo ngai na yoki e pa ya papa le ki. Abi papa le ki na ye biso nini. Abi papa leki na ngai papa leki alobi ke ngai naza mwana ya papa oya kufite. Donki ngai na yebite mama papa nini oyo lingo bimisela ngai yo na papa leki na zoe bate papa leki alobi naza mwana ya papa te. Me papa na ngai aza wapi. Mama makasi ya koloba ezake. Mama cheka mutu na se. Mwana lobi na mama bi mama loba na ngai verite papa na ngai aza wapi. Mama zoko kakoloba te. Abi mama etan ke obimisi verite te ngai mwana tika o ezate. Mama na mwana yote. Naka mwana moko. Mama loba na ngai verite. Papa oya kofi, azala ki papa nanga, ou bien papa nanga ite. O mwa nanga yi, nyo sotu o papa le ki na yo alobi, eza ya solo. Bande kuboka likambo, bokota, bo partage video. Azala ki papa nanga ite. Mama makamuni oyo zo loba mama, eske ozo ye ba eloko nini ozo bi misana munoko mama ou bien nini. Oh papa leki na yo alobi yango wana vérité. Alobi yebisanga na ni asolo. Yebisanga ya solo. Suko papa nanga eza nani. Ponga nga na yebi oyo kufi azayi papa nanga. Me papa nanga eza nani mama. Bandeko. Mama soko kakolo bate. Mama bimisa vérité, mais papa nanga yi wati ye papa nanga zana na ningina ye ba ye eza nani. Mama azalaki na chwate. Mama azalaki na chwate, mama lobi. Papa na yo. Mama che butuna se. Vérité mama fwa bimisa vérité bandeko. Ezalaki nde likambo, ezalaki likambo bandeko langa yi. Bandeko ezalaki likambo. Po mama bimisa vérité. Mama yoko loba. Mwana ngai. Mwana nga. Mama po bimisa vérité ezaki pasi. Mama lobi. Mwana ngai. Oyebi. Ndenge na bandeki kovana na papa na bino. Ndenge na zalaki wana. To zalaki na biso mala. Mama kumoko kende gauche. Ole ka kene tout droit ya banoko kene ba gauche la droite. Monde na bande ko fa na papa na bino, to fonda ki bien na papa na bino. E mama mwana lubi mama, ko kene nga banje la musu te kende la ngai tout droit mama. Loba na ngai vérité na na posa na yoka, vérité papa na nga aza nani. O mwana ngai na so solola na yo yoka ngai ti na suka. Papa na yo ndenga zawada. To fonda ki na ye na bolingo. Tofanda ki na mikole bele. Atenga la papa na yo nazala ki vraiment na bande ko zwa zemite. Na bande ko zwa zemite na soufra ki.
Mais papa no aza ki na posa mwana. Azala ki na posa ya mwana. Mwana za na kata ndaku. Na mwana ki na suka ya bolingo na soko kasute. Yango wana, itinja kingai, na kinukunuka libanda. Abi mama, eloko yo mwana ki solution. Yango wana, poyo kinukunuka mwana libanda. Abi mwana nga yoka nga iti na suka. Na sufra ki. Na tala ki mobali na nga ndenge to vanda ki to umela ki mwana zo yate. Et pas dans la mona qui solution n'a qu'un nukonuka kaka libanda parce que na yebaki mobali nanga inde mutu azalaki na problème na niveau ya pona zoazemi. Solution na mona qui n'a qu'un nukonuka libanda. Yango na bimaki libanda na komaki na mukumba. Tango na komaki na mukumba mobali nanga nanda kwa yebaki kaka ke. Zemi na zo mema, ezalaki yi, zemi na ye. Abi mama wana na comprendre sukoyo. Sukoyo kolo zemi wana, azalaki nani? Yebi sanga. Mwana nga nazo ke nazo ya malemi malembi. Na kumbangi na zemi, zemi wana, na kendaki musikate, na kendaki kaka, na bimaki, na papa leki na yo. Mama. Yango wana yo obomba likambu bodo. Est-ce que tata zeno mama? Papa leke wapi? Oyo mutalobi nanga ke yo zana secret oyo bomba fo obimisa secret wana ke naza mwana ya papa wana te. Donc il est même papa leke wana. Oye wana. Oh! Bandeko, bo partager vidéo, bo partager vidéo, bo partager vidéo. Bobo salate so la première fois na yo ta la vidéo ta la Biolendi TV bobo salate ko s'abonner pourtant on zo s'abonner ko ba lo yamba toujours ba vidéo bandeko ezala ki passe pe si mawa ta la mutu ya likambo mona bi mama o mona ki solution yo ke no ko bima na papa leki po yo koma na zemi. Donc, moi, dans mon dengai, est-ce que papa wana, si a koti na sa mabele, est-ce que andimaki, est-ce que oyebi sa ki yeke, moi, na oyo yonga na boti, aza moi na yote, est-ce que tata wana yeba ki verite? Ote, a yeba ki lukote. Ah, mama! Donc, ti papa wana bofana na ye, tata na ye baka ke nga na mwane, wa ye bikaka oza mwana ye, na koka ki koloba na ye te, parce que ezala ki vraiment pasi ya likambo. Habi mama, vraiment mama, oyo sala vraiment yango wana. Habi mwana ngayi, vraiment yango wana verite, oye batama, lelo, na yebisi yo. Abi boro so ki papa leki wana, a yebisa ki nga ite. Donc verite wana bo bomba na bino, ti papa oye akufi na yebongo lelo nde bo ozo yako bimisa verite. Pourquoi papa leki animi verite bima? Ote paske, abota kaka, bana basi, yonde osa mwana ye, ya mobali. Ya mwana alingike azo mwana ye. Abi, tata wana tanga zala ki azaki vivant. Azwa kinga ite. Bon siko yo. Naso bon sa mwa kamera, bandeko. Tata la tang la zala ki vivant. Seke biba kite. Ndeko na yemo bala ya kite kwa yako reklame ke. Oyo azofa ananda kuno eza mwana nangai. Nazwa ye. Metam tata na kufi. Ndeko na yemo nimi ke ayako zwanga. Vrema. Tata na nimi vraiment foute la nga ba biye tanga da yena bomoi. Nana ke do tanga ba klasi na mikila poto. Sikoyo, na ndongo nga na komi, ye tata leki wana aya lelo ke anima ke nga na mwana. Eza pasi mingi. Bandeko, botala makamu susu oele kakala ba via batu. Oele kakala ba via batu bandeko. Tala soufransi oba pesa ki mwana mobali wana. Tellement moi nana mobali ayeba ki nzambe malgré tout ce cro ba yebisaki ye et ça la ki pasi bandeko vraiment pasi o bokoko ko imagine te mama fuka maki asengi bo limbisi na mwana ye
Malgré tout bolimbi si wana. Isolo biolindi TV aile ki bino yango wana. Malgré tout mama sengi ba pardon, mais ezali ka ke loko etikali vraiment caché na bomoyi ya mwana. Na bomo ya mwana wana ya mobali. Ata ayaku alimbisa ki mama na ye. Lokola yeba ki nzambe bandeko, alimbisa ki vraiment mama na ye. Alobi mama na pardonne yo na nyonso tout. Yango bandeko koyeba nzambe za bien. Koyeba nzambe za bien vraiment. Ce ki mwana mobali wana yeba ki nzambe te. Toyebelo ni aninga sala mama na ete. Toyebelo ni aninga sala mama wana te. Mais etant que moi mobali wana yeba ki nzambe, malgré tout douleur, malgré tout passé, bandeko ayeba ki ko pardonner mama na ye. Alobi mama na pardonné yo. Malgré tout souffrance, malgré tout vraiment na oyo sali, mais mon papa wana esika ki atika de koye ba vérité ata mokité yango bandeko botia ba commentaire a partir ba commentaire na bino isa rabiso bien a partir ya commentaire en tout cas esunga kabiso toye ba wapi ba conseil nini oboko kopé ça pe bato na ba commentaire vraiment. Et ça li passe bandeko vraiment li solo yango wana na lobaki na kokai ko garder ngote pourquoi pas na partager ngona bino elongo et ça la kaka bien partage tout solo là en famille et ça la kaka bien vraiment yango na mokili tant tozo vraiment ko to pesa kaka toujours au moins li loba na suka mon conseil est malamo bandeko. Ya ngota ntozo ko vanda na mibali na kata ndako bandeko. To vivre apenda na vérité, vérité ça bien. Ce qui muninga moko azana problème. Eza yo mo si muto osunga. Avec libonde li nzambe, avec vie de prière bandeko, nzamba sa solution. Aza solution ya makambu nyoso. Il aime tout yoko omona okomi na suka. Mais pas nzambe wana suka ezalakate. Suka ezalakate bandeko. So ki nalandi histoire ya mama wana. Mama na mona ki kakomi na suka. Mais abosa na ki ke nzambe pe azalakala bon moi. Nzamba azali. Fala buka tama bolo ngona ena sepo ale laka chaque jour pa nzambe wana. Mais mama na tala ki makambo wana te bandeko. Maman natala ki libanda, alobina ke noko zwa solution mbangu libanda. Mais abosa na ike nzamba zali, nzambe wana, aza vraiment capable ko sala makamonyo sotu pol lelo ke mwana mwana akoka ko zwa zemi. Zemi wana ezala yena mobali na yena kata ndaku. Mais maman wana ayeba kya ngote bandiko. A prefera ke ne libanda. Lelo maman na suka ki wapi. Malgré tout mwana na limbisi. Mais senga penza mbebo limbisi. Malgré tout bosa na ki tata wana zalaka. Tata wana zalaka makamba ko kama. O eleke la kabatu. Eza pasi bandeko. Tala benkere msusu batu bazo sala. Bandeko. Eza ma solo msusu etonde na mokili. O esobo yo kiango bandeko. Eza pasi pe souffrance. Eloko na kono bakaka. Bandeko. Oyo misusu, oba moni, baso leka na betape ya boye. Nako loba kaka, ke nzamba zana bo moi. Bocha nzambe vraiment li boso ya ba problemi nyo sotu. Paske nzamba zali solution. Nzamba zali solution bandeko. Nzambe wana apesa kama bota. Oba tu msusu ba eba, tipo baka wana ezali mingi. Nzamba apesa kama bota. Le loyo moni a salite me lobi kuna. Oyebi angote, oya bombe la ki yo. Oyebi te. Yo moni le msusu mobali na yo. Mobali na yo azoko ka. Azoko wakone msusu tolo ba verite lo lo la kombo la. Azoko wakocha yo zemite. Eh? Me obosa ni ke, nzambe wana zalakatika na cha mobali na ngana ba mabonde li.
Attends, tu sais que pas munganga. Munganga pèse. Attends, tu sais que n'est pas munganga. Faut que tu appelles. N'a pas prière. Pour que n'était qu'un quand tu nous quand tu nous parles munganga. Munganga n'a monté pas ses mains les sans zambé. Maintenant, mon bureau peut besoin d'un fil de prière. T'es le roman peut que ça la mésalité. Baneko. Vraiment, et ça passe. Nzambe penda sunga. Asunga bino ba mama obosa na ba kaboye na ba papa. Moi si, foko eba ko soutenir mobali na yo. Mobali pe foko eba ko soutenir moi si na yo. Pourquoi nini nzambe atinde la ki o moi si wana? Pourquoi nzambe atinde la ki o mobali wana? Tango mobala ni boko mi deje loko moko. Foko. Vraiment, bande de quoi, on a yaki karapo, tout solo là, vraiment. C'est pas la peine que, bota la batali banda. Oh, batali banda, na zoka soni, ngana mobali na ngai, na yedinize mezo yate, eh, vraiment, ngai, soko tali batali banda. Bande de quoi, ozo solution te. Ozo solution te, bande de quoi. Soko la binatale la famille mobali, ozo solution te. On attend la famille ce qui a moi si on conçoit solution T. Solution est ça Nzambe. Pour Nzambe, on a appelé ça qu'un nyon soto. Appelé ça qu'un bongo. Appelé ça qu'un bojui. Appelé ça qu'un zimbana. Appelé ça qu'un nyon soto. Ce qui kaka o tingami na ye. On a bongi ça qu'un mabale ça kaka ye bandeko. Vraiment ça n'y pas si le solo yo. Sans le botan et la bata motili, ozo solution te, solution zaka nzambe, bande konangayi. Bande konangayi, na ebe bele basana kabo e na zolo bapambate. Eza ne bele basana makambu boy. Eza pene makambo yo na zo bete, salama e bele. E salama e bele. Men zamba zali solution, ya pa problem inyon soto. Nzamba za solution ya ba problème nyonso. Bandeko, yango wana, te partage vidéo, te sunga bandeko mususu, oyo baza na baka ya boye, so bon message, oyo baza na baka boye. A partir na bino, eza na bate bele, bako joa implice. Na ba vi na bango. Nzamba za solution. Plaso yo komi na suka, esika nzambe nda bandaka. Nzamba dingaka, atala kabiso, muto penda moni penda komi penda na suka penda ya miri penda. A komi penda na suka ya miri penda, moya dusule zate zo senga fo, intervention nanga. Nzamba za nzambe. Nzamba za nzambe. O apesa kamabota. O apesa ke sengwa motema. Oya komi sa ke longa muto, ba mwona ngo azana kanda teme azo koseka, elonga koseka, ezan zambi wana. Oya pangu sa ka maya miso ya muto, ezaka nzambi wana. Bandeko, koke luka libande sa ango solution te. Eza solution te, suko tata wana akufaki. Eska ebaki, ke mwana wana azana ki ayete ayebi lokote, tia kena sama bende. Tala nivo. Tala niveau secret batama secret kobima kata mutaza soute bandeko eza pasi ba mama yangwana atuka nzamba lola apambola bino bisika bozali bisika nyoso tu vidéo ko koma na banda kuna bino partout na lela bino fort vraiment nzamba lola asala na bino nzamba lola vraiment a pambola bino a pambola pe chaîne oyo ememela kabino implice a pambola pe ngai a pambola li bota mobimba famille justice va vivre partager vidéo hein ka ndenge zala lela bino fort hein fort eh ba bi mama nono eh ba 11 ba bo talaga na lela bino fort ba bi mama peine de vie hein ya yo ya ngwana ba gros bisou a toi ba bi partager vidéo quand on a chez maman, bien, maman peine de vie.
n'a pas maman peine de vie. Babi maman peine de vie, babi partage vidéo partout, hein, tu n'as pas d'abord, bah Facebook partout. Balobi est Rosie Ngudia. Kalonge. Balobi Rosie Ngudia Kalonge. Tala kaka balobi est Mosia Dubaï, hein. Balbi et Cabello Tina non ante, Kayo Wanati, Taramanget non liate, Rosie, Yayo Yangwana, Tarayot, Balbi Mosinda Teneba, Yonde, Balbi, Balbi, Baluki, Kota, Dubai, Zomona, Tabo, Batavagi, Kotenin, Nashin, Atolano, Penashin, Akate, Tolano, Nashin. Maman, t'es belle. En tout cas, mon cœur à moi, na famille, balobi, famille indienne, de Kizo, baba, gros bisous, na ba maman, tanti, na ba na lela binoflora, ba gros bisous, balobi, na kratia, limo limo, ba mbote belle, ba maman Christine, ya yo angwana, balobi, ba mbote belle, na papa, quand ça, balobi, rongin de Kizoba, y'a eu un wana, les grâces à faire midi, balobi, y'a eu un wana, y'a eu un wana, en direct, y'a eu un wana, les grâces à faire, hein, y'a eu un wana, bah, gros bisous à toi, balobi, bambo, t'es belé, balobi, na famille, l'undanya, surtout, na katia, Congo, Kinshasa, balobi, y'a un wana, balobi, y'a eu, y'a bino, y'a un wana, famille, l'unda, bah, gros bisous, na bine na tuba na yolo, yolo nde makamo. Balobi ba mbote nanga, ebine na ba na panama, ba mama panama, ba yaya pana, bine nyo sotu ekiri mboko su boutique, ya bine ya mwana ba sridi, ba mami, ba, manani, ba mami cho, ba bisous na bine nyo sotu, ya bine nyo sotu ya mwana bine tu, na lwoye moto te, keke, bine tu titi, ya bine ya mwana, ba bibi bich, ya bine ya mwana na ilala bine très très fort na ba soutien na bino na katali moli ngo ba gros bisous na tchi bino de vidéo hein ba bi bo partager et wana ba gros bisous vraiment na Karine moté magile ya yo wana que ça bébé na biso ba lo sapo ba bisous trop na bino nya soto ba lobi et Sylvie moté ma nani ba lobi ya Serge Lukao. Ma gros bisous, ma vie, partagez la vidéo quand on partage. Eh, ma vie, ma sœur, nani, chérie, ma vie, partagez la vidéo. N'ayez à la caca, ma vie, bambote bene. En tout cas, monde entier, mon bimba, bambote bene, na bino nyo surtout. Ba maman, nanga limo, na zongeli bino. Ah, ba merci, na bino nyo surtout, na ba soutien, na bino. Ba gros bisous, na bino nyo surtout, na lila bino fort, na longo di motote. Ba gros bisous, na bino nyo surtout, ba gros, ba lobi, ba gros bisous. Bon partager vidéo Balobi. Balobi, ciao. Mouah.